Merci mesdames et messieurs, merci le cher téléspectateur de l'émission Laisse-moi parler. Merci balandi na biso. Esengo na biso eza ya bokutani na biso à chaque fois mpona kobeta masolo ya mboka Congo. Ndenge ezalaka toujours, boyebi bien ke eza émission na bino bolula mingi oyo epesaka bino basango ya mboka et puis masolo elekaka kitoko makasi. Comme d'habitude, je ne suis pas seul dans le plateau. Je suis accompagné d'une amie encore de tous les jours. Elle s'appelle Mamie Mimi Sabi. Mbote madame. Oui madame. Merci balandi na biso. Na loboko na biso mosusu ya mwasi, toza na invité oyo toza na ye, tokobeta masolo ebele mokolo ya lelo. Abengami na pasteur André Mokole, pasteur responsable ya communauté Efata. Mbote pasteur. Mbote papa Zadio, merci mpona kotambola biso micro na yo lisusu na mokolo presque ya suka ya année 2017, c'est-à-dire le 30, samedi 30 décembre. Toza na esengo ya koyamba mpe bino toloba à travers l'émission na bino Laissez-nous parler. Nous allons parler de la part du Seigneur. Merci balandi na biso elongo na bainvité na concert na biso na invité na biso, tokopeta masolo tellement ebele na oyo etali fin de l'année oyo. Toyebi bien ke na mboka na biso, na chaque fin de l'année, ba le 31 décembre, baveillée esalemaka mingi na kati ya mboka Congo. Mais subitement, année oyo, toye koconstater ke baéglise ebele base réservé par rapport ya veillée wana. Toyebi te eza version ya l'État apesi ou bien eza bango moko basepeli esalema bongo. C'est pourquoi elongo na invité na biso tokolobela lisolo wana mokolo ya lelo. Motuna na biso ya liboso, pasteur André Mokole, oza mosali na Nzambe na communauté Efata na kati ya mboka na biso. Oza informé na interdiction ya veillée le 31 décembre na mboka na biso ou bien je ne sais pas? Merci mon frère pour la question na yo. Je crois que jusque là, gouvernement na biso, tolandi te à travers les médias que le 31 décembre, il n'y aura pas nuit de prière. Ça, je n'ai pas suivi personnellement. Jusque là, le programme est maintenu de part et d'autre. Ce qu'on l'a dit même dans le programme de l'église différente de la place, le programme est encore maintenu jusque là. Moi personnellement, nazalaka te na habitude ya kosala veillée le 31. J'ai toujours précédé les événements. Et comme aujourd'hui, déjà cet après-midi, tokoclôturer na biso année à partir à 17h l'église na biso. Toko honorer Nzambe na biso, toko glorifier ye lelo à partir à 17h. Je crois que ce n'est pas ma toute première fois de ne pas organiser une veillée de prière. Le 31 décembre, nasalaka yango te depuis. Donc c'est aujourd'hui le 30 que nous allons clôturer l'année avec toute l'église de Dieu. Merci mosali na Nzambe, merci balandi na biso, merci batali na biso nyonso ya mokili mobimba. Mais avant napesa Mimi question, nazosenga nanu na régie bapesa biso nanu image ya communauté ou bien ya pasteur André Mokole na kati ya prédication mwa moke, totala nanu. Sikolamaki, tosikolamaki De la bonne manière na lolenge ya mabe que nous avons hérité de nos pères. Biso tozwaka epai baboti na biso. Regarde tes parents. Tala sika baboti. Tes ancêtres sont là. Bazali wana. Féticheurs. Bangangakisi. Les adultères, les bato na égoïstes. ekobo, bato na mabe. Les bato na ekobo. Hommes maudits dans leur famille, ils ne peuvent pas construire de maison. Ils ne peuvent pas aller de l'avant. Balakela mabe, bato bana botutu, bakotonga te, bakotanga te, bakokende liboso te. Tes pères sont là. Ah, batata na bazali wana. Mais sur la croix, kasi na ekulusu, toi tu étais là parmi eux. Yo ozalaki elongo na bango. Ce sont tes pères. Bango nde batata na Vous ne yo. pouvez pas aller de l'avant. Okende liboso Vous te. ne pouvez pas prospérer. Ofuluka te. Vous êtes maudits. Olakela mabe. Votre ancêtre, Buto bakoko na bino. Votre demi-ancêtre, Koko na bino. votre papa Leki, Tata votre noko, Ah, noko. votre tata mwasi. O batata mwasi. Vous ne pouvez Tu ne peux plus vivre la malédiction de tes pères. Okoki kobika elakeli mabe ya bapapa na yo so baboti na yo. Non. Si un prédicateur te dit ça, Soki motei moko ya biso bongo, prédicateur motei wana qui a le bois, aza na nzete, qui a le feu, aza na moto, qui a aussi le couteau, aza na mbeli. Tu peux avoir peur de ces trois choses. Okobanga biloko ndenge yango emonanaka. Mais la chose la plus importante, Kasi eloko moto ekoleka, c'est l'agneau. C'est l'agneau. C'est l'agneau. Oh, gloire au Seigneur. Eh, gloire au Seigneur. Quand nous parlons de ces choses, Tozoloba makambo oyo c'est pour libérer même le mental du peuple de Dieu. Tokangola ata mabanzo mayele ya libota na Nzambe. Je vais vous dire une chose. Nakobisa eloko moko. Olangi est venu dans ce pays Mama Olangi ake na mboka oyo avec le feu, na moto, avec le bois, na nzete, avec le couteau. Na mbeli. Tu vas détruire tout ceux de ta maison. Okobebisa, okoboma bato nyonso ya Il y libota. en a qui n'ont pas eu à parler avec leur père Eza na bato jusqu'à leur mort. Sikino bakufaka basola na baboti na bango te. Elle n'a pas cité l'agneau. Pamba te ye atiaka bato mwana mpate te. Elle n'a pas montré aux gens l'agneau. Alakisa bato mwana mpate te. Tu fais 14 jours de jeûne. Osali mikolo 14 ya kokila. Le jeûne, j'aime, moi aussi je jeûne. Ndeko, kokila te, biso tokilaka. Pour sortir de la malédiction de Kasi ce po vieux, tobima de ce vieux-là. obima na bilakili mabe. Même si tu dors dans les sacs comme les kimbanguistes là, Po ndeko, po tobima na elakeli mabe ya bakoko ya bapapa ya baboti, ata olali olati basaki lokola bato ya Kimbangu, ça ne va pas te quitter. Eyokima ozi. Même si tu fais 100 jours, Ata osali mikolo 100 kokila, tu ne vas pas sortir de là. Omonoki okoni matokolo ebimi, okobima te. Et les gens ont commencé à trembler. Bato bakomi kolengalenga boye. Chez nous, c'est le feu. Epai na biso moto. C'est le feu chez nous. Moto, moto. C'est le feu. Moto, moto. Il y a des prières agressives. Oyebi Excusez-moi. mabondeli ya somo. Je parle de ce que j'ai lu dans la parole de Dieu. Je parle de ce qui est écrit. Nazolobela na oyo ekomami. La Bible nous dit, il ne faut pas ajouter, il ne faut même pas extraire. Ah, Bible elobi ete tobakisa te to mpe tolongola te. La prédication de la croix, là, c'est une folie, un scandale. Ndeko, mateya oyo ekulusu eza liboma, eza libaku mpona bato ebele. Il passe à la télé, il dit: Bande boyebisa ngai nano, Lazare lero akufaki ntango abimi, si abimi babande bakangi ye awa na maboko na makolo mpe na elongi. Eh, Yesu alobaki nini? Bofungola ye. Vous pensez que Dieu n'a pas la puissance? La puissance de Dieu est allée chercher Jésus dans le tombeau. Il lui est sorti du tombeau. Et vous croyez que la puissance là ne peut pas se délivrer et sans que quelqu'un vienne enlever la bande ou les liens? Ndeko, nde boye bateyaka, balobaka Yesu Nzambe akokosala na ye ndenge asalaki na mokolo ya lisekwa ya Lazalo. Yesu asekwisi Lazalo, kasi Lazalo abimaki na babandi na nzoto, nde atindaki bato bakende kokangole babandi wana. Lolenge moko bakote balobi ete Nzambe akosala na ye, kasi mpo ete moto akangwama na milimo mabe na basinga babota, esengeli basala na Nzambe bakokangola ye. Bino kasi nguya Nzambe esekwisi motu eya makoki kokata basinga te. La prédication de la croix est une folie. Ndeko, mateya ya ekulusu eza bolema, liboma. Comme ça que plusieurs ne comprennent pas ça. Nde boye bato ebele basosola yango te. Quand ils arrivent là, Soki bakoma esika yango, ils peuvent vous demander une offrande pour votre libération. Bakosenga yo to. La Bible dit, si nous avons été rachetés, ce n'est ni à prix de l'or ou de l'argent. Non, les choses périssables, non. Mais si nous avons été rachetés, c'est par le sang qui a coulé de Jésus-Christ de Nazareth. Bokoka lelo neti mikolo ekomi. Attends, Kalo, Kalo, attends. Comment on efface? Efface un peu. Maman, efface. Hein? Opangusi? Opangusi? Ezonga lisusu? Alobi Yesu mutu efasa Jésus. Tata na bino akoka koeffacer yango te. Po makambo wana engurutama. Noko na yo akoka koeffacer yango te. On dit qu'il a fait quoi? Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Il y avait un acte qui nous condamnait. Ceux-là ne peuvent pas se marier, ne peuvent pas aller de l'avant, ne peuvent pas, ne peuvent pas, ne peuvent pas, ne peuvent pas, ne peuvent pas. Et lui, quand il a regardé, on a écrit, ton nom c'est comment, madame? Maman Monique. Maman Monique. Ah. Condamnée déjà, maudite depuis ses ancêtres. Bon, maintenant, je vais effacer ça. Il a effacé. Azima. Je dis à quelqu'un ce soir que Jésus a effacé. L'acte qui te condamnait. Mobeko ekokatela etumbu. Continue ta lecture. Combat litangi. Et qui subsistait contre nous. Mpe oyo ezali kotelemela biso, kofungola biso miso. Ça subsistait contre nous. Ekotelemela yo mpenza, oza ndenge okotikala. Si on te donne le mariage, tu rentres encore. Okenda libala, ozongi. Zongi lisusu. Et libala, ozongi. Sikoyo otala olobi, eh, yaya akendaki, azongaki. Yaya alandi akendaki, azongaki. Biso nyonso kaka na ndako baboti. Ce soir, lelo poko lelo, si tu veux renouveler ton intelligence, solingi obandela ofungola mayele na yo, si tu veux aller plus loin avec Jésus, mosika lelo na Yesu, tu ne vas pas connaître les mêmes choses. Okomona makambo oyo bato liboso na bamonaka. Tu ne vas pas vivre ces choses-là. Okobika susu makambo liboso nabikaka te. Au nom de Jésus-Christ. Kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Au nom de Jésus-Christ. Kombo na Yesu Kristo. Kama tokoba. Et il a détruit en le clouant à la croix. Il a détruit qui? Et il a détruit en le clouant à la croix. Ah. Azwi ye na biloko wana nyonso aza kosala, apanzi ye. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui croit que Satan a été détruit? Eza na moto moko kati na biso? Il a détruit abebisama na ye en le clouant à la croix. Na kobakama na kulusu, Yesu apanza ye. Pendant qu'on clouait Jésus là, ntango kobaka kolo Yesu, avec ses œuvres là, le diable, na misala ya Satana, en le clouant, akobaka yango, on l'a cloué à la croix. Kama ye ngai na misala wana. Come on, come on. Koba, koba, koba. Il a dépouillé les dominations et les autorités. Sois calme. Ye C'est ce qui nous fait problème, qui nous ronge. Ezali eloko oyo enyokolaka biso, ekotia biso mobulu ya moto. Toutes nos prières, mabondela biso nyonso, ça fait sur les dominations, evandi kaka na mibeko, sur les puissances. Botondi nguya molili. Koko wana lokola asali boye, mosusu aleki alobi boma ye, beta prière ngambo na ye asala nini? Akufa. On dit quoi? Qu'est-ce qu'il a fait? Asali nini? Il a dépouillé Il a dépouillé les dominations. Koba. Akweyisa bango. Il a dépouillé les dominations. Akweyisa bango na nguya na Si bango. vous êtes là ce soir, soki ozali na pokwa, c'est parce que Jésus ezali po te kolo Yesu avait dépouillé les dominations. alongola bango nguya nyonso. Je dis à quelqu'un ce soir, ayebisi bato mapokwa lelo, là où tu vas, epai okende, tu vas toi dominer. Yo nde mokonza. C'est toi qui vas dominer. Yo nde mokonza. Parce qu'il avait dépouillé les dominations. Yesu alongola bango, asilisa bango nguya. C'est toi qui vas dominer. Yo nde mokonza. Là au travail, na mosala, dans ton bureau là, na biro na yo, c'est toi qui vas yo dominer. nde mokonza. Dans ton mariage là, libala na yo, ce n'est pas ta belle-mère qui va dominer. Eza mokilo wana kodondwa te. Mais c'est toi qui vas dominer. Kodondwa na libala wana. Dans votre quartier, na quartier na yo, ce ne sont pas les sorciers. Eza bandoki te nde badondwaka. Mais il y a quelqu'un qui va dominer ici. Esengeli moto moko te na biso alunda. Cet homme-là, c'est toi. Otomisa yo. Par la croix, il a dépouillé les dominations. Kulusu, Yesu asilisa bango nguya. Merci. Botali, bomoni lolenge mosali na Nzambe asalaka. Mimi Sabi, question eza epai na ye. Bonjour pasteur. Bonjour sœur Mimi. Oui, nalingi natuna motuna moko particulièrement par rapport ya situation mpe politique ya mboka. Je crois que yango mpe esali que baeglise ebele, biyamba ebele bas'abstenir un peu na makambo ya veillée de prière mpona le 31 décembre. Nalingi natuna motuna oyo, pasteur: est ce que nécessairement soki année ezosila, faut tozala kaka na nuit de prière? Mimi, nakorépondre on a deux volets. Premier volet ezali ya que tout à l'heure je venais de dire que nga d'habitude namesana te que le 31 décembre nasala kaka veillée de prière na baklisto. Yango wana omoni lelo samedi le 30, déjà tosi toprévoyaki yango na calendrier na biso que le 30 décembre tokorendre grâce epai ya Nzambe à partir ya 17 heures jusqu'au plus tard 19h, 19h30. Et tokumisi Nzambe, il y aura un repas fraternel, tokopartage yango comme dans la grande famille de Dieu, parce que eza recommandation biblique. Tokosala yango en reconnaissant que le Dieu Tout-Puissant El Shaddai nous a soutenus depuis le 1er janvier. Jusqu'au plus tard le 30 300, voilà. Et donc tozalaka déjà na kondima monene wana, tozalaka déjà na confiance wana que non seulement le 31 décembre, même le 24 décembre, même le 20 décembre, on peut déjà projeter quelque chose selon que l'Esprit du Seigneur va nous bousculer. Nde yango wana biso eza lelo le 30. Première option na ngai ezali ya que cette histoire-là, ce n'est pas nécessairement que le 31 décembre, il faut avoir une veillée de prière. Ce n'est pas vraiment ça. Donc ce n'est pas une obligation. Ce n'est même pas un impératif, c'est-à-dire qu'on nous impose ça. Les Saintes Écritures sont otangi Bible, nulle part, okokuta esika kaka na fin de l'année nde bato bazalaki kocélébrer Nzambe. Vous n'allez pas trouver ça. Notre Dieu est permanent. Nous avons un Dieu présent. Nzambe aza ya ntango nyonso, ya mikolo nyonso. Sauf que il nous apprend à compter le nombre de jours de nos années. Si nous comptons une année, 365 jours ou 66 jours selon les années, ce que tu comptes yango, tokomi na mokolo yango ya suka, il y a lieu de célébrer le Seigneur. Tokoki mpe kozongisa matondo epai na ye. De diverses manières, ce n'est pas seulement par une veillée de prière. Pas nécessairement. Merci, merci. On peut le faire même pendant la journée, comme on peut le faire aussi pendant la nuit. Mais la Bible en soi n'a pas de précision. La Bible n'a pas précisé ce qu'on peut faire pour la fin d'une année. Merci Moussali Nanzambe, merci Balandi Nabiso. Je crois pasteur aza clair na masolo na ye et puis pasteur ale monoko te ndenge tolobaka. Pasteur nalingaki kotuna question mosusu, est-ce que bandeko oyo bamesana kosala yango année oyo basali yango te ekoki kozala na conséquence moko spirituelle par rapport ya vie spirituelle na? Non, pas du tout. Il n'y a aucune conséquence spirituelle. Et pas un moto ya sali veillée de prière. Il y en a pas, il y en a pas. Il y en a pas. Pour un enfant de Dieu, mwana na Nzambe aza oyo molimo ya Nzambe moto akambaka ye. Et soki molimo ya Nzambe ekambi ye, soit avant ou même lors de la fin de l'année en question, mais pas nécessairement une veillée de prière, et jamais koki koimpacter vie ya mwana na Nzambe. Parce que baza na kati ya kolanda biso, na bato baza na kati ya kotala biso, tokoki koloba ke vie ya situation politique ya mboka yango esali ke bato ebele bas'écarter na exercice wana ya chaque fin de l'année. Oui, d'une part, oui, parce que ma confession religieuse. Mais si nous parlons de l'église de Jésus-Christ, l'église corps de Christ, Molimo Santo aza na baprogramme apesaka epai ya église. Mais soki tokei na baconfession religieuse plutôt, nous apprenons de part et d'autre que bandeko ya catholique, le 31, bango bakozala na marche moko quelconque. Ce qui fait que à partir na yango, peur moko ekoti na kati ya bandeko ya biyamba mpe mosusu bachange baprogramme na bango par rapport ya état de lieu oyo église catholique a lancé comme marche akozala nango le 31 décembre. Et pasteur, parce que outi kosoulever situation ya église catholique oyo aza na kati ya kose lancer na politique ya mboka, est-ce que rapport moko ezali entre église na politique? Un homme de Dieu peut faire la politique? Merci, papa Zadio, mpona motuna na yo. Soki olandi, okomona ke na église na basacrificateur to baprophète, depuis les temps anciens, batambolaka ensemble. Dieu met l'État, mais à côté Nzambe apesaka basakoli to banganga Nzambe pour que bamema bakonzi na nzela ya malamu. Okotala même na Égypte, roi Pharaon akutani na difficulté moko, azwi ndoto, azokoka kolimbola yango te. Esengelaki mwana na Nzambe moko, moyuda moko, aya na nkombo ya Joseph po apesa interprétation ya image oyo ezalaki caché pour que mboka ekoka kotambola malamu. Donc il y a toujours complicité entre l'État et l'église. Batambolaka elongo, bayokanaka. L'État ayokaka église, église apesaka mpe orientation epai ya l'État. Donc les deux ont toujours marché de pair pour que bato bamene vie moko paisible na kati na mboka. Okoka. Bible ezosenga epai na eglise esambela mpo na bakonzi ya mboka, esambela mpo na ntina na mboka, de manière à ce que kimia ezala na kati na mboka. Donc et l'église et l'état baza bato oyo Nzambe abengi batambola elongo na kati na boyokani. Na cas ya mboka na biso par exemple, est ce que tokoki koloba ke démarche oyo eza entrepris par le père de l'église catholique ezali vraiment en ordre? Bon, nauti koyebiso adhérer na idée wana. Nauti koyebiso tout à l'heure que s'il faut parler de l'église corps de Jésus, là nous ouvrons la bouche largement, on parle. S'il faut parler maintenant des confessions religieuses, là c'est autre chose. L'église de Jésus est différente des confessions. Donc, moi, en tant que pasteur, je défends la cause de l'église corps de Christ, mais pas d'une confession religieuse. Il y a une nette différence. Donc, confession religieuse, église corps, biloko wana eza kokabwana. Merci mosali na Nzambe, nazozongisa motuna epai ya Mimi Sabi mpona tokende deja na suka ya émission. Par rapport ndenge papa auti koloba, eza mwa entre parenthèse que ye azodefendre église corps du Christ et non confession religieuse. Bon, motuna na eza boye papa, est ce que okoki koétablir nanu différence wana entre l'église corps du Christ et les confessions religieuses? Merci beaucoup. Avant natuna motuna. Ok, église corps de Jésus ezo regrouper bato nyonso oyo babiki, bato nyonso oyo bandimela Yesu Kristo lokola Nkolo mpe Mobikisi na bango, batambolaka na oyo Yesu alobaki lokola commandement, batosaka yango, basalelaka yango. Les gens qui sont nés de nouveau, là c'est les membres du corps de l'église de Jésus-Christ. Par contre, confession religieuse, lokola na mboka na biso ba confession eza soki mitano soki motoba. Dans une confession religieuse, bamosusu baza bandimaka Yesu Kristo te, mais ils sont une confession religieuse, ils croient en un Dieu quelconque, différemment na église corps de Christ, là où nous retrouvons Jésus-Christ lokola rabbi, lokola maître, lokola pilier, lokola Seigneur et Sauveur. Mais na ba confession religieuse mosusu, ils ne croient pas au Seigneur Jésus. Yango nalobaki na bi likambo ya confession religieuse ekoki koentame corps de Christ mobimba te. Est-ce que bino église corps du Christ bokoki kosadere te na likambo na initiative oyo confession religieuse ezwi mpona kobimisa mboka na biso na kati ya situation politique toza nango? Bokoki koadere te mpo namoni ondire bakatolike baza kaka bango moko na kotala, ondire baza kaka bango moko na makambo ya marche. Bongo bino église corps du Christ, parce que bino mpe bozosalela Nzambe, soki natali na kati ya Bible, Nzambe atambolaki na makambo ya leta, atiaki mpe mibeko na makambo etali mboka. Est ce que bino mpe bokoki kosadere te na bango mpo ete mouvement wana esala ke esala mwa impact mpo bato babima na impasse oyo ya pasi? Merci maman, je crois que Nzambe azopesa biso nzela ebele pour que ekolo ezala na kimia. De 1, Nzambe azosenga epai na église corps de Christ oyo ozotunelanga moto na so tokoki koadere to te. L'église a pour mission, église aza lokola sel de la terre. Église azwi mission monene epai na Nzambe mpo ainfluence mokili, ainfluence l'état comme sel et comme lumière du monde. Ça, c'est la première des choses. De deux, église azwi mission ya kosambela mingi mingi. Soki otali na mokanda ya Timothée, balobi il faut premièrement prier pour les rois, prier pour tous ceux qui sont élevés en dignité. Alors, soki église esambeli et que Nzambe, chaque fois que un homme, un groupe d'hommes invoque le Seigneur, Nzambe apesaka bango réponse, akopesa bango nzela moko nini bakoki kolanda. Soki Nzambe ayebisi epai na église te, bokenda sika epai ya mokonzi, boyebisa ye boye atambola ndenge ngai Nzambe nazo kolinga mpo ekolo ezala kati na kimia. Église aza na bato oyo amandate, bakende sikawa, baza lokola basakoli, bakende kosolola na bakonzi ya mboka, kotalisa bango ligne de conduite Nzambe aza kosenga. Nde esika problème eza yango wana. Awa epai na biso sikoyo ozo komona toza na multiplication ya baeglise oyo kuna kokende pa bakonzi, alobi ya ye message, oyo ake alobi ya ye message, na ya lokuta na ya solo. Sikoyo omoni mokonzi to leta moyen asaisir eloko moko. Essentiel ezowuta epai ya Nzambe eza te. Nde okomona sikoyo mobulu ekoti awa. Confession moko alobi ke le 31 bango bakobima, bakobanda kosambela nzela nzela, bakoloba boye. Leta azotala, alobi: eske ya solo to ya lokuta? Basusu mpe babima, babi: non, biso tokobima te, tokofanda na ndako. Nde esika mobulu ekotaka. Yango nde nazoloba ntina na église Corps de Christ. Dans cette église, Dieu a mandaté des gens. Dans cette église Corps de Christ, Nzambe atia bato oyo voix autorisée, oyo bakokende tie epai bakonzi, basololi na bango, bakonzi bayoki mpe basaleli. Mais mobulu oyo ezali nano côté ya église. Nalimbisaka moke, papa. C'est comme si na église Corps du Christ wana ozolobela, baoyo bakendaka pa mokonzi eza kaka mpona mwa kanyaka. Je ne pense pas, je sais pas. C'est pourquoi nazoloba awa, nalobi que église eza na confusion monene. Voilà. L'état azoyeba te atia loboko epai ya nani. Awa individualité esali mingi, bato na bato na camp na bango. Mokonzi na ntongo akozwa bamessager songolo, na pokwa, na midi azwi basusu bo balobi umela, na midi azwi basusu balobi te, okoki umela te. Sikoyo mokonzi aza fixe te. Or soki otali na bondeko ya kala, ndenge bakonzi baza kotambola na basakoli, oyo mosakoli akoya koloba nde oyo Nzambe atindaki aloba. Sikoyo okomona mokonzi azwi makambo wana, soit asaleli yango, soit abo kosalela yango, mais baconséquence, voilà, baconséquence ezalaki. Alors ya biso sikoyo confusion eza tellement monene que mokonzi, moyen aapprécier à juste valeur likambo oyo Nzambe azoyebisa ye eza te. Nde confusion wana toza na yango lelo. Nga sikoyo, en tant que membre du corps de Christ, nazo kofanda, nalobi, puisque le corps a la tête et a les membres, sikoyo tozoyeba te leadership na biso eza orienté comment, qui influence notre leadership en tant qu'église Corps de Christ, nani aza na influence sur ce corps. Okotala même l'église primitive, Bible elobi ete Pierre s'éleva avec les 120, atelemi na bato mosusu et il a prêché, on a entendu sa prédication et les gens étaient sauvés. Mais biso sikoyo, nani akotelema aloba? Est-ce que tout le monde est d'accord avec la confession religieuse catholique? Est-ce que les musulmans sont d'accord? Les kimbanguistes sont-ils d'accord ou pas? Mais ce qui est vrai que le Congo eza na kati ya mpasi, mboka na biso eza na kati ya mpasi. Tokende liboso, tozonga nsima, mboka eza na kati na mpasi. Esengeli sikoyo na église na leta bafanda esika moko, basolola pour que mboka oyo Nzambe atombola yango. Merci, mosali na Nzambe. Nazo récupérer maloba mpona kotuna motuna ya suka, parce que émission na biso ezokende déjà na suka. Nayoki outi koloba awa ke l'état aza na confusion, église eza na confusion, moyen ya koidentifie oyo azali vrai ezali te. Etant que homme de Dieu, oyebi lolenge nini okoki koorienter peuple de Dieu oyo baza na kati ya kolanda biso na miniti oyo, koaider mpe leta wana ya koidentifie façon nini akoki kodétecter baye oyo bazali ya solo na baye baza ya lokuta? Merci. Mokonzi azalaka mpo na peuple, peuple abikaka mpe na mokonzi. Mokonzi aza na conscience, aza na mayele, aza na miso ya komona ndenge peuple oyo likolo na ye Nzambe andimi, parce que balobi que toute autorité vient de Dieu. S'il y a un roi, s'il y a un chef, c'est-à-dire que Dieu l'a accepté qu'il soit là. Et pendant que le chef est là, il doit savoir que le peuple sur qui Dieu l'a établi chef peut avoir faim, peut avoir besoin du travail, peut avoir besoin de la santé. Et ce que mokonzi acomprendre eloko wana, akosala nyonso pour que alivre epai ya peuple oyo ezali besoin na ye. Etango peuple aretrouve besoin na ye, na mokonzi na peuple bakosepela elongo, mpe Nzambe akozala glorifie na kati na nation wana. Merci balandi na biso, émission na biso ezokende déjà na suka. Pasteur, je crois ndenge tozoloba wana, bilili ya église ou bien ya communauté ya pasteur André Mukole eza na kati ya koleka, oza na kati ya kotala yango ndenge eza na kati ya koleka wana. Mosali na Nzambe, liloba ya suka ezali nini? Message na yo mpona bato oyo bazolanda biso na miniti oyo. Merci, toza na fin de l'année 2017. Merci na ma sœur Mimi, merci na yo Zadio, présentateur. Toza na fin de l'année, eloko nazo kosenga en tant que pasteur ezali ya que bana na Nzambe, d'abord notre Dieu c'est un Dieu de paix. Nzambe abenga biso pour la paix, to savourer paix wana. Il dit: je vous ai laissé ma paix, je vous ai donné ma paix, la paix que le monde ne peut pas donner. Alors la paix là, c'est Christ lui-même. Bandeko oyo baolanda biso na moment oyo, à chaque instant que bakozwa libaku ya kolanda biso sur le net à travers les médias, message monene nakoyebisa epa na bango ezali ete Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est vivant. Bacroire na ye, bandimela ye. Tumulte nyonso oyo ekoki kozala na kati na nation, yoka ndenge Bible ezoloba, elobi boye: priez pour votre pays car votre bonheur en dépend. Soki bato Bacongolais bakondima ete bonheur na biso banso esimbami na kati na mabele ya Congo oyo, tomitia na kati na losambo. Ata osambelaka na ndako na yo, ata na communauté, partout, Bible elobi ete en tout lieu vous invoquez Nzambe, le Dieu de paix vous accordera ce que votre cœur désire. Merci. Que Dieu bénisse tout le monde qui m'a suivi. Que Dieu soit favorable pour tout le monde. Je proclame que l'an 2018 sera meilleur pour tout celui-là qui va s'adonner au Seigneur Jésus comme étant son Seigneur et son Sauveur. Merci Moussali Nanzambe, merci Balandi Nabiso. Je crois message eleki normal. Eza ebandeli to eza suka te ya kozala na pasteur, tokobanda kozala na ye parce que azoloba bien. Azoloba bien, tokobanda kozala na ye à tout moment oyo tokozala posa na ye. Mituna ebele etikali na suspense faute du temps parce que temps na biso eza moke, tokoya mpona kodévelopper yango na ba émission oyo ekolanda. Mimi Sabi, liloba ya suka ezali? Liloba ya suka na pesi balandi nyonso oyo bakolanda biso à travers émission oyo, napesi bango ba merveille, bonne année pour l'an 2018. Na remercier pasteur oyo bandimaki koyamba biso malgré que lelo na 364e jour oyo mwa baprogramme eza ebele, mais asepeli koyamba biso. Donc na remercier oyo mpe Costa. Osepeli na elobeli na ye? Makasi. Azoloba bien. Très bien. Aconsole bino. Aconsole biso et puis azalaki précis na baréponse na ye. Merci balandi na biso, merci batali na biso, merci bainternaute nyonso ya mokili mobimba. Nasepeli makasi parce que bopesaka biso confiance et puis bolembaka kobenga biso te. Numero na biso ezoleka wana, oza posa na biso. Émission Laisse-moi parler, nous parlons sans ambages, tozotouche babouche nyonso. Oza politicien, oza comédien, oza musicien, qui que tu sois, appelle-nous, le numéro est là, l'équipe est disponible, on est là pour vous. Restez bien, à la prochaine.